Mbote na tata, mbote na mama, mbote na elenge mwasi mobali oyo ozwami na mokili mobimba. Tika ete Nzambe apambola yo apambola pe ngai. Tika ete Nzambe apesa yo solution na ba problème nyonso oyo ezali kotungisa bomoi na yo, libota na yo pe na libota na ngai. Émission Ndingambo T1 oyo azali koloba ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Papa mama, esengeli koyeba lelo oyo tozali mokolo ya dimanche le 27 novembre 2022. Mbote na bandeko nyonso bozomi na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie pe na Europe. Papa mama, maloba na Nzambe ezali ya solo. Yo maloba oyo ekomeli ozali moto na esengo. Po ete ba oyo bakufi bakoyoka yango lisusu te. Ndeko na ngai, na ye koyebisa yo na tongo ya lelo oyo tango maloba oyo ekomeli yo, esengeli koyeba moto moko te akokani na Nzambe oyo akelaki likolo pe na mabele. Papa mama, Nzambe akabolaka honneur na ye na mutu te. Nzambe ye mutu akelaki mutu ayebi ye malamu. Ndeko na ngai, esengeli koyeba mikolo ya bomoi ya moto ezali lokola matiti, ebongaka lokola fololo ya bilanga. Papa mama, nzoka nde soki kaka mopepe ebeti yango ezalaka lisusu te, pe esika epai wapi ezalaki ebosani yango. Ndeko na ngai, ozali kotambola ndenge nini na mokili oyo? Papa mama, senga na Nzambe alakisa yo kotanga malamu mikolo ya bomoi na yo po ete okoma na motema ya bwani ya papa mama. Ndeko na ngai, nyonso ya mokili oyo tozali komona, oyo tozali kosimba, bisengo ya mokili oyo tozali kolia, tozali komela, tozali kobina, ndeko na ngai ekoleka. Kasi liloba na Nzambe yango nde ekotikala seko na seko. Papa mama, zala malamu na moninga na yo na mokili oyo. Ndeko na ngai, kozala motema mabete. Ndeko na ngai, lobi ekoki kozala trop tard. Eske osi oyambaki kolo Yesu Masia? Kolo Yesu Masia azali kobeta ekuke ya motema na yo. Papa mama, fongola, yamba Yesu oyo po ete obika. Ndeko na ngai, oyebi lobi te. Motu po na ye azali kokanisa akotikala seko na seko na mokili oyo. Motu azali koyeba te mikolo na ye na mokili oyo ezali ya kotanga. Azali kowela biloko nyonso oyo ya mokili oyo. Ndeko na ngai, lobi tango tokokufa tokokumba yango wapi? Biloko oyo nyonso tozali komona papa mama, mokolo wana ekokoma nango badeshe. Toyaki maboko pamba, papa mama, tokozonga maboko pamba. Na yango wana ndeko na ngai, kangama na Nzambe oyo cha elike na Nzambe. Maloba na Nzambe tokokabola ngai na bino ezali na mukanda ya Pisom 121 tokobanda na 5 tokosukusa na 8. Yawe azali mobateli na yo. Yawe azali na ngambo ya loboko na yo ya mobali. Lokola elili oyo ebatelaka yo,
ezala na moyi to na butu, moyi pe sanza ekozala ekosala yo mabe ata moko te. Yawe akobatela yo na mabe nyonso, akobatela bomoyi na yo. Yawe akobatela kokende pe kozonga na yo sikoyo pe libela na libela. Ndeko na ngai, tango yo olalaka, tango mosusu banguna basanganaka bazali kosalela yo ba reunion, ndenge nini bakubwakela yo maladi, ndenge nini bakubomela yo, ndenge nini bakosala bana na yo mabe, kasi banguna bazali kobosa na ete Nzambe azali omniprésent, azali omniscient, Nzambe basakanaka na yete. Na yango papa mama yo zali mwana na Nzambe, tango olingi kolala bondela loba na Nzambe abatela yo na libota na yo. Tango pe okolamuka papa mama avant obima, tonda Nzambe oyo loba merci Jésus pour ete nzoto na ngai ekuti susu pema na bomoyi. Papa mama kobima na yo na kozonga na yo eza na maboko na Nzambe. Kobanga eloko moko te mutu akobatela yo ezali Nzambe ye mutu abatela kayo tango nyonso na libota na yo. Soki likambo ya mabe ekomeli yo papa mama, esengeli koyeba Nzambe a permettre yango. Soki a permettre likambo moko te papa mama ekokomela yo te. Ozali kotambola na le lion de la tribu de Juda. Ndeko na ngai, Nzambe azali na bomoyi. Nazali koloba na yo, Yawe azali mobateli na yo. Yawe azali na ngambo ya loboko na yo ya mobali papa mama. Lokola elili oyo ebatelaka yo, ezala na moyi to na butu, moyi pe sanza ekosala yo mabe ata moko te. Ndeko na ngai, banguna na yo bakokoma esika oyo yo ozali te. Nzambe akopermete te banguna na yo ba atendre yo. Soki likambo songolo ekomeli yo papa mama po ete yo okomi mosika na Nzambe oyo. Tambola elongo na Nzambe oyo, kangama elongo na Nzambe oyo, okosala makambo ya minene oyo ekokamwisa batu. Pe ye Nzambe akoniata niata bayini na yo papa mama. Yawe akobatela yo na mabe nyonso, akobatela bomoyi na yo papa mama kobanga eloko moko te. Yawe akobatela kokende pe kozonga na yo sikoyo pe libela na libela. Na yango papa mama yo tambola kaka na mibeko na ye, tosa maloba na Nzambe. Azali na bomoyi akobatela libota na yo. Ndeko na ngai, nga na yebi te probleme nini oyo ezali kotungisa bomoyi na yo. Kasi papa mama na ye kurasiro na tongo ya lelo oyo, Nzambe asundoli yo te na bapasi na yo. Ndeko na ngai, ata kutu bapasi yango ezali ndenge nini kosimba kisi te kokota ndako ya nganga te, kangama na Nzambe oyo akopesa yo solution. Likambo oyo songolo ezali kotungisa bomoyi na yo papa mama, ezali nango kaka ba epreuve oyo ozali koleka na yango. Kala mingi te ndeko na ngai ekotikala lisolo, Nzambe akotombola yo. Ba barrière nyonso oyo banguna baza kotiela yo ndeko na ngai, lobi ekozala faveur pona yo, ekokoma marche pe yangunde yo komatela po okoma na nkembo. Kolo Yesu Masia asimbio na loboko akotika yo mokolo moko te. Papa mama yikampiko na losambo, tosa maloba na Nzambe, salela Nzambe oyo, talela Nzambe oyo, akopesa yo solution na bamakamu, na makamu nyonso oyo ezali kotungisa bomoyi na yo. Ndeko na ngai, nayebi te tango mosusu yo ozali koluka musala, tango mosusu ozali koluka libala, tango mosusu ozali koluka voyage, tango mosusu ba projet na yo papa mama ezali kosimba te. Kasi nga naye koyebisa yo na kombo na Yesu Masia, Nzambe asundoli yo te, azali kopesa yo solution. Tango mosusu ozali koluka mabota, bazali kofinga yo, bazali kotiola yo, ndeko na ngai, Nzambe na yo akotelema moto ya suka akolongisa yo. Papa mama, maloba na Nzambe ezali ya solo. Yesu abongwani te, azali lolenge moko, lobi oyo witi koleka lelo pe libela na libela. Papa mama, lokumu nkembo masanzoli ezonga epai na Yawe oyo. Ata kutu ozwi eloko akolia, kumisa Nzambe oyo. Ata kutu ozwi te eloko akolia, kumisa Nzambe oyo, azali na bomoyi.
pema oyo nzamba zali kopesa yo papa mama eleki wolo eleki dia mabate la pema oyo kobanga eloko moko te nzambe azali solution na bomoi na yo akotika yo te akotika bana na yo te tango mosusu zali koloba ba feti ezali koya mois de décembre yango ekomi pembeni ekozala ndenge nini ndeko na ngai ekomi tungisama na yo te nzambe ayebi nyoso oyo ekoya lobi ye esi abongisaki yango esika sekur na yo ekouta yo oyebi yango te minga na ye koyebisa yo sekur na yo ekouta epai ya nzambe oyo akelaki likolo mpe mabele ayebi ete yo esengeli olia esengeli olata ayebi ete bana na yo esengeli batanga papa mama nzambe asundolaka moyenge bene te tozala kaka elongo na nzambe oyo totya elike na biso ntango nyonso na nzambe oyo akotika biso te akosunga biso ndeko na ngai nzambe apambola yo apambola mpe ngai na oyo toyoki lelo oyo lelo oyo ezali mokolo ya dimanche tozala toujours na elike na nzambe oyo akotika biso te ye nde moto akelaki biso ye nde moto azali kobatela biso ye nde moto azali kobundela biso tika ete nkembo lokumu masanzoli ezonga epai na ye emission ndingambo te 1 oyo awuti koloba ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris soki nzambe akolinga ngai na bino tokokutana na ba emission mosusu bye bye.